Shalom, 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 peuple de Dieu, mes bien-aimés dans le Seigneur. Na kumi sinzambe na ngonga o na fandi liboso lisusu liboso na bino ngande ko na bino sœur na bino na kumi sinzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu e sikanyo so bozali e sikanyo so bokutami na tongo to na butu na bamboka mususu bonjour ou bonsoir selon l'heure ngonga o nyoso bozali ko tala ngai boyambi ngai na banda ko na bino vraiment na sepeli ko za na bino lisusu na poko ya lelo na sepeli ko partager na bino message oyo lisusu na poko ya lelo na kombo na Yesu Kristu na memi penza kimia na ye na kati na biso nazali na mkotika moment oyo na maboko ya Nzambe po ete esika bana Nzambe bakutanaka il faut toujours ko benga ye azala na presence na biso bien que to sali deja prière avant mais il faut ko benga toujours presence ya ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth a accompagner biso azala na biso abatela biso na nguya kombo na ye et puis message oyo ekende et ça la vraiment e bota ba mbuma na yango po lilo ba Nzambe lo bien e bimaka pamba te message oyo apesinga na ko pesa lilo ezali na tina munene munene bandeko oyo apesinga message oyo mais tozali kotika moment oyo na maboko na Yesu Kristo vraiment na tiki bandeko nyonso tu oyo ba kolanda message oyo na maboko ya Yesu Kristo na bengi presence na ye parmi nous abanda na biso persi de sana biso po yazali bandel pe suka ya eloko ya likambo nyonso a protéger biso a protéger bandeko nyonso oyo ba ko yamba message oyo ba ko tala vidéo oyo bazala sous protection ya Jésus Christ de Nazareth le boko na ye pe kombo na ye ya nguya oyo eleki nguya koleka ba kombo nyonso e batela bana na ye nyonso ba ko tala message oyo abanda na biso pe asili sana biso po yazali alpha zali omega message oyo e kende bota ba mbuma pe molimo na Nzambe surtout ezala na biso e accompagner message oyo na mitema ya bana Nzambe pe e pesa biso discernement e ko ko fungola mayele pe sagesse na biso bana na poto comprendre et loko nini Nzambe na biso ayibisi biso na poko ya lelo message oyo e bota ba fruit message oyo e fungola mayele e fungola connaissance e kwesa ba ekai na misu pe e fungola biso mayele na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso na sambeli et je dis gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ de Nazareth amen. Bande konangai, merci na sepeli ko mona bino na poko lelo ko partager na bino ba o batali ngai ba liboso okutani na ngai lelo na zali ndeko na bino moumu na Nzambe na partageaka ba message ya Nzambe na sale la Nzambe na biso na tambola kaka na kombo na ye chaîne oyo tozali okutami na ngozali chaîne ya Nzambe elobaka kaka makambo ya Nzambe tombola kaka Jésus Christ de Nazareth et tombola ka mutu mususu te ezali pona lokumu ya mutu te ezali pona lokumu ya Yesu Christ donc chaîne na biso ezali 100% Jésus Christ de Nazareth donc na kumi si Nzambe ndenge ndeko kutami nango lelo soko yemba la liboso moninga mba liboso ndeko na bino kolekate s'abonner po to partager ba message o Nzambe na biso azako pesa na biso oya pesi nanga ezali pona partager na bana na epo ezali pona nga ite mezali pona peuple na ye bo s'abonner bo lekate bo partager ba bo partager message o po zali message Nzambe apesi biso po to sala part na biso mutu na mutasa la part na ye po Nzambe atu na ye ba compte te ke omonaki message oyokaki liloba nanga okabolaki yango na famille te okabolaki yango na bande kote okabolaki yango te nesika oyo vandi donc to sala to kotisa loboko na biso nyonso na œuvre ya Nzambe to kabola to partager e bandeko o ba tout ami sina liloba oyo ba s'abonner donc merci bandeko na ngai na pesi bandeko na ngai o baza na ngai vraiment mbote pe na lingi bino mingi na bolingo ya Nzambe ya Yesu Kristo merci na ba soutien merci na bandeko tozaka na bango chaque fois ko partager vraiment Nzambe na nga a pambo la famille na ngai bana papa Nzambe na nga azala na bino na memeli bino lelo message oyo bandeko na nga oyo Nzambe apesi ngai Nzambe apesi ngai message oyo par rapport ya makambo oyo zali ko sala Nzambe apesi ngai message alobi na nga kende ko yebisa na bana na ngai mupepe ya mabe ezali koleka mais mupepe na mupepe oyo ya mabe ezali koleka ezali ya bana na ngai te mupepe oyo ya mabe ezoleka bana na ngai bakozala na pembeni bana na nga bazali a part ezali pona bana na ngai te ekokuta bana na ngai te kende ko rappeler na bana na nga maloba na ngai oyo moko na lobaka po maloba na nga échange akate Nzambe apesi ngai verset ya Exode 11 tokeina 4 okoko bana na 4 ou bien bandi yango mobimba tozali komona Nzambe azali koloba na Moïse akende pa pharaon ayebisa pharaon ke akofrape pharaon na pota na ple akobakisa ple mususu na bomo ya pharaon ple ezali kanda ya Nzambe ple ezali fimbo ya Nzambe ezali kanda ya Nzambe lobi na ko
frappé Pharaon et nakobeta banda na premier né ba premier né nyon surtout yamboka ya Égypte nakobeta bango nakanda na ngai et bokomona après juste après nzamba lobi nako ça la différence. La Bible nous dit que Dieu a dit il fera la différence entre Israël et Égypte. Na makambo ezo le kanzamba lobi na ngai akosa la différence entre bana na ye na bana ya mokili bana ya satana. Nzambe aza ko sa la différence na ye po alobi maladi oyo ezali ya yete. Bande konanga toza la très attentif et toza la très attention. Po nzamba lobi nanga il y a un esprit de mort qui a profité. Oyo nyo sezali ko leka ko mema. Milimo ezali ko mela c'est l'esprit de mort. C'est des choses oyo euti pa ya nzambe te mais ezali biloko euti na molili. Il y a un esprit de mort qui règne. Tant mabe yaka ezali ko ko benda ezali ko dévorer mon pepe wana mabe esprit de mort azali na kati yango nzambe alobi ekuta bana na ngai te mais pesa liloba na bana na nga o bazala ki distrait batelema balamuka o bazala ki na ignorance bafungola miso nzambe alobi na nga na pesio maloba oyo o pesa na bana na nga na sengi bango biloko oyo ba ezala kati na bango po tango mabe wana ekoya ekuta bango te ndenge na loba ki maloba na ngai na Israël naza ko tenir maloba na nga po Israël c'est nous. Bisonde Israël, bisonde bana ya Nzambe. Israël c'est les enfants de Dieu, c'est le peuple de Dieu. Bana ya Israël nde bana ya Nzambe. Nzamba lobi na yebisaki Moïse akende vers Pharaon na Exode 12, tokote na Exode 12. Na verset 12, Exode 12 12. Nzamba lobi na Moïse kende koyebisa bana na ngai union surtout ya Israël comme Pharaon alingi koyoki la ngai te alingi kotika peuple na ngai et célébrer ngai te na ko frapper ba premier né nyonso na ko boma biloko nyonso liboso bana na mututi na nyama na ko boma bango nyonso tout mais bana na ngai Israël sera protégé. Israël sera sauvé mais yebisa Israël peuple na ngai atia elembo ya makila. Atia elembo ya makila na ba porte na bango na ba lento na bango. Batia elembo ya makila tangu esprit de mort ekoya. Tangu liwa ekoya. Bande konangai. Esprit de mort ezali kotambola. Menzamba lobi tangu esprit de mort ekoya. Ekuta elembo na ye. Ekuta ye azipi biso. Ekuta Jésus Christ alingi biso. Ekuta makila na Yesu Christu. Makila na Yesu Christu ezali Jésus Christ ye moko kati na biso. Jésus-Christ azala na biso. Jésus-Christ azala kati na biso. Tangu mabe wane ko ya, eko beta Jésus-Christ, te po eko kuta Jésus-Christ na kati na biso. Yango wana na kati ya Jésus-Christ, makambo senga mi ko zala na kati na Jésus-Christ. Makambo wane senga mi ko zala na kati na Jésus-Christ, ezali mak loba ya nzambe wa pesa biso. Nzambe apesi biso bolingo, lobi nanga, yebisa na bana nanga bazala na bolingo. Tangu mabe wana eko ya, tangu mpepe wane zole ke kuta bango na bolingo. Ekuta bango na pe. Hébreux 12. Écoute abango na paix avec tout le monde. Écoute abango na kimia na mutunyo surtout. Po yemo ko nzambe lobi na biso na maloba na ye mabe. Oya tambola kana mabe ko mona yete. Alobi na Esaïe 59 même le sambo na biso. Ayo kaka yango te le samba moto mabe. Alobi mabe wana ekuta biso na malamu kati na biso. To mi finika na makila na Yesu Kristu, to kotisa Yesu Kristu, to vanda na ye, ya zalaka na kati na biso, to lamusa ye. Parce que Jésus Christ est enseveli, il est enseveli en nous. Jésus Christ vit en nous. To lamusa Yesu Kristu wana na ba bons actes, na ba bons œuvres. To zala na bolingo, to milinga, to linga pe ba oba linga kabiso te, en fait que maloba nzambe ko kisa makati na biso. To tambola selon ses commandements, to tambola selon mibeko na ye, to zala na kimia na mutu nyonso, to kima mabe nyonso, po Hébreux 12 lobi na biso, to tambola na sanctification, donc sanctification eza ko boya mabe nyonso, ko kima nyonso tu ya mabe. Galates 5, les œuvres de la chair. Bande konanga mikolo oyo yosu ndeko nango zalaki na mabe ko tambola na mabe lisusu te ndeko po mupepe oyo zo leka eza ko luka nde batu ya mabe ezali ko luka oyo atambola ka malamu te bande konanga ngana ndimaka nzambe nanga oyo longoli ngana pasi ya munene akoki ko tika virus oyo ya mukie na misu na ye eme mangai te eme ma peuple na ye te je ne crois pas ngai na lobi yango wane zangai ngana sana ko ndima wana. Mabe wane koki kokuta mwana ya nzambe. Talobi pe ezali ya yete. Yete mutatindi mabe wana. Na group na biso ya prière. Tozala ki naba servante de Dieu. Servante de Dieu. Azala ki wana. Asi apesa ki message na ye deja na mwana na ye mususu. Apesa ki nga message. Une servante de Dieu. Lisusu abimisi yango wana. Azwi prophétie wana.
pendant notre prière de maman, pendant tout ça qu'on sambela, alobi que makambwana e outi e pa inayete. E outi e pa inayete, mais e ko risque me mabana nae oyo bazali na distraction. Bande konanga, yango wana nzambe alobi nanga, yebisa bana nanga, balongwa na distraction, balong bakabwana na mabe. Oya bunga ki mikolo oyo nde konanga, zongela nzambe na yo, zongela malam, zongela ko tosa maloba na nzambe, zongela ko sala o nzambe alobi, tcha maloba ya nzambe en pratique, sala malamu, linga baninga, kima mabe, longola kanda la motema longola ene, longola koswa na longola bakerele, piske nyoso wana nzambe na biso aboyi yango, e kabwana na mabe, kabwana na masumu, po ezali na tina tepo mupepe mabe ezali kotambola, mezali ya biso tepo yango e uti epa ya nzambe na biso te. Mabe wana e uti na papa na biso te, yango nzambe na nga lobi na nga, na ye bisa na bana na ye, to milenge la, po tozali ko banda priere, o na kosala na batu nyoso, bande ko na nga ye. Toza kokota na prière nzamba lobi na nga na pesa liloba na kokai ko banda mbalama na prière ta lobi na nga na pesa liloba po bana na yeba milengela po na nini nzambe na biso lobi to milengela na prière puisque il va agir, il sera avec nous na kosala prière ya life na ko banda life ya prière na kosala prière po na bana ya nzambe po to bika na juba thème ebele ba sujet ebele ya prière. Ezali ko senga biso ba prière. Tozali ko sala ba prière ya ba mama po na senga ki nzambe liboso apesa ngai. Ba mama to sambela, me nzambe lobi na ngai, ba mama to ko continue yango, ba mama problème ezali te to ko continue. Kaka ndenge to sambelaka, me to bakisi na prière oyo ya ligne, na ko sala na batu nyonso bana ya nzambe nyonso, oyo ezali na problème, nde ko na ngai yango na nzambe lobi avant to kota na kati ya prière wana, to milengela. Avant to banda prière on a to sukola nzoto na biso makila na Yesu Kristo ezinga biso Yesu Kristo azala kati na biso maloba na ye toko kisayango to kima na mabenyo so po bande konanga Esaïe 59 e bisi biso ke nzamba yo ayoka ka losambo ya moto mabete alobi losambo ya moto mabe abalusaka même ne longi na ye son regard alobi ba crime na biso batu masumu na biso nde kabolaka biso na ye ata osambeli ndenge nini nde konanga ato ye to sambeli ndenge nini nde konanga ko soa resultat te po ozali kotambola na mabe ozali kotambola na badoute ozali kotambola na manki ya foi ozali kotambola na ba makambu ba ide ebele na kati na yo okomona loboko na nzambe te miracle ya liboso ezali kondimela nzambe ezali Jésus Christ na vie na yo tango linge olingie obakisi bolingo ya kolinga ye puisque alobi to linga ye liboso koleka nyonso obakisi bolingo ya nzambe kati na yo okomona loboko ya nzambe otamboli na crainte de l'éternel ko boya mabe otiki mabe okabwani na mabe nyonso ndeko na ngai soko moni loboko ya nzambe te seke maloba nzambe na biso ekosa. Na kati ya groupe na biso ya prière na zali na esengo makasi ba mama un jour nzambe ye moko ya binenge ba témoigna kayé nzambe na biso sala makelele te mais oh ya sala kande sala makelele ba mama bazali ko témoigner na groupe na biso na kumi si nzambe ba mama bazali ko témoigner Jésus-Christ azali na biso azali ko sala bikamo na kati ya groupe na biso vraiment na zali na esengo makasi esengo munene ya koyoka oh nga na zoyoka. O nzamba zo sale la ba mama na kati na biso, o nzamba zo sale la ngayi moko mwana na ye. Vraiment nazali na sengo, makasi ya kopesa message oyo, pe nazali na sengo kokota na bino na prière bande konanga. Yango na message ezala ki poto yoka oyo nzambe na biso, ayebisi biso, alobi to se protéger, to koti sa Yesu Kristo wana, makasi makasi kati na biso, oya kimisa ki Yesu na ye, aluka Yesu na ye, amizipa na makila na Yesu Kristo, asale la maloba ya nzambe nyonso, ya mala mwachango en pratique, aboya mabe, mabeza la kati na yote ndeko, po diable. Diable toyebi ka profita kana mabe soka ya kuti mabe wana mupepe wana ye ekutyo na mabe wana e frape yo ndeko na ngai otikali po toza koyoka o toza koyoka ezali pasi pe mawa ngai penza na saka mutu te ya koya na yoki na nubwe na ye na jui likambo mususu na chepe na seno na c'est pas mon genre soki nzamba lobi na ngai te lobela likambo wana te na lobela kango en public te mais ezali pasi pe mawa komona maladi oyo makambo zali ko sala tina kati ya ba église et kangi église mobimba ba nouvelle toki lelo donc tolobake maladi wana maloba etosi maloba nzambe te e
ekotiti na église wana ezali ko kamwa mingi menga naza na ko ndima na nzambe nanga nazali na ko ndima makasi bande ko nanga to milenge la poto ko ta prière o to ko banda ngo semaine osoki nzamba sali biso grâce peut-être mercredi comme ba mama to mercredi to sambe la kana ba mama te comme ça to s'arranger to tikal na ba jour na biso ndeto sambe la kana ba mama eko toucher prière na biso ya ba mama te prière na biso a groupe na WhatsApp te toko continue kaka ndenge to sambelaka toko sambela pena bande ko nyoso po nzamba lobi bana na ye nyoso bazana nzala ya liloba bazali na posa ya liloba et puis bazali na besoin ya prière bazali na besoin bazala na présence na ye donc toko kota na ba prière na biso bande ko nangai vraiment na komisi nzambe po na komisi message oyo motema nanga ezwi kimia na sepeli vraiment ko partager na bino bande ko nanga message oyo na bref na songeli yango ezali nzambe asengi biso Tocha makila na Yesu Kristu loko la bana Israel basalaki poto zali Israel. Donc Jésus Kristu azalaka na kati na biso to la musaye asala misala kati na biso et tocha maloba na ye en pratique to kabwana na mabenyo so to bongisa na bandeko mabenyo so tu oto zalaki nango totika yango po mupepe mabe wana soki eye eleka. C'est ce que le Seigneur m'a demandé et toko sala na bino ba prière. Tozo kota na bino ba prière na yaki pona ko annoncer yango pe na bisa bandeko o ba tunaka to lingi to sambela o na zwaka bango de fois moko ezali pasi pona nga ko zwa ndambu na bandeko pona ko sambela en privé na mutu moko ezali un peu difficile donc yango wana nzamba sali biso grâce to ko sambela pe lisusu asa sali biso grâce na ba mama toza ko sambela to ko sambela lisusu na bandeko nyon surtout eponi agité eponi sexe te ezaya ba mama te ezaya ba papa te ezaya biso so bana ya nzambe na ba si genye so to kozana nango Ngai na ebike Jésus-Christ est avec nous, il va agir pour to tatola munene na ye. Bande konanga vraiment kimia na Jésus-Christ ezala na bino bo partager vraiment message oyo bande ko baye ebele o basabonné te basabonné pour to sambela que vraiment pe kimia na Jésus-Christ ezala na bino bo vraiment bo zan attitude ba prière bande konanga ce n'est pas ba masque o to sako lata ba namoni ba to sako lata ba masque ba sako banga ba longoli boye ba sali boye ba sako kima ba mbangu ce n'est pas ça qui protège c'est le Seigneur Jésus-Christ qui protège c'est lui seul qui a le pouvoir de protéger mutu moko te za na pouvoir ya ko protéger contre liwa tangu mabe liwa ya kaka Jésus-Christ mutakanga ka yango vraiment rester na attitude ya prière que kimia na Jésus-Christ ezala mabota na bino bande konanga nga na sepeli ko partager na bino message oyo na tiki kimia et semaine o na tiki na maboko ya nzambe nzambe na ngazala na bino kimia na ezala na bino Jésus-Christ de Nazareth abate la bino azala mabota na bino moi je vous dis à la prochaine mes frères et sœurs na lingi bino na bolingo ya nzambe je vous dis à la prochaine au revoir